Tosala défense et sécurité ya madame Bellevue Kani. C'est ça. Donc awa tolobaki yango na haute bascule, lokuta ekoleka te. Leka kutu te. Donc bakuna droit lekisa lokuta te. Lokuta awa ekotikala koleka te. Singa loketo na nga. Oh. Eza kombo na Yesu. Nzembo yango ezala bien. Nayebi ndako ya nganga te, nayebi kombo na Yesu. Kisi na nsima na maboko eza kombo na Yesu. Mpo ani olobi bongo non? Esalaka be biso bato totalela Nzambe. Eza kaka mwa analyse moke tosala. Alobi nani madame Bellevue azwaka mbongo rémunération na ye na YouTube eleki même rémunération ya Fally Ipupa. Parce que Fally Ipupa akoki kobeta 1 million de vues na nzembo moko, en plus nzembo wana eza 3 minutes. Tolanda malembe. 3 minutes mais madame Bellevue azobeta ba film nyonso za totia 10 épisodes 100K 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 esali 1 million. 1 million wana eza na 1 million de vues mais na ba film oyo ezobeta 40 minutes. Donc moto oyo asala 3 minutes na 1 million na moto 40 minutes na 1 million, moto ya 40 minutes asali ebele na visionnage par rapport ya nini. Donc c'est déjà mo explore moko boye côté ya théâtre. Soki totala ba musicien nde moto abetaka ba million de vues mingi eza Fally. Soki totie déjà madame Bellevue Kandi akota même koleka Fally Ipupa. C'est que déjà soki totie na ba musicien na ba comédien numéro 1 na nombre de vues, na nombre ya aire ba visionnage pour l'instant na Congo za madame Bellevue Kandi. Sili mambo ezala bien te, aza numéro 1 ya YouTube. Ya ya eza mabe boye, eza bien te. Mutu to asalaka théâtre na Congo araisonnaka un jour rêve ya mutu tout asalaka théâtre na Congo oyo déjà jour mona mona rêve nekokisama ndeti basila ba rêve na moko ekokisama. Ya koloba boye te, pardon, pardon, oyo eza bakoki baomonango mabe, baomonango mpenza mabe. Mutu tout oyo ajoua nano mpo madame Bellevue Kandi te monoko rêve nini ekokisami te. Basila ba rêve moko de ekokisama. Madame Bellevue Kandi, ba chaîne nyonso omonaka YouTube eza ba pépinière madame Bellevue Kandi. Ba pépinière madame Bellevue Kandi. Donc o jouer na yo nesunaki afona bosser dire na SB po bamona nga na Bella production. Vérité naza clair envers yo, obamela moto abose dire na SB mais na calcule Bella production. Sila Bisalo tozwi na groupe Simba mobimba se nini nasala jouaka na mot français comme bafilme yango ni batia biso na bacommentaire po banomona Sila ajoue na bamot français, ajoue na français toloba kaka comme bafilme nini oyo bato batala Sila aojoue mwana mawa kombo nango nini oyo Sila apesa bato aojoue apesa bato kimawa moko kombo nango nini oyo batala Sila aojoue mama moko responsable abena vandisi histoire kombo nango nini. Non, namona te. Tokino pembe tozonga na Sila ya groupe Simba. Madame Bellevue kana lwata lokola bafi ya bureau habillement na ezala bamakato. Madame Bellevue na barobe bapantola tisi bilongo bamfile atie chemise toyebi luka madame Bellevue na kolata sera ser na biso alata bakilote ya mikuse na bajupe ya mikuse. Tokende pembe pembe mpenza pembe. Sikoyo lelo tozwa elatela madame Bellevue oyo alataka lelo, grande dame, bafille ya ville, bafemme ya bureau nde alataka yango. Andolata banda kala esa Sila andolata bongo ndako molata lelo. Andolata bongo te. Andolata bajupe ya mikuse, bakilote ya mikuse, oyebi yango te. Nanga Nzambe. Oyebi ata andolata ndeni. Ayaya, ndanga nazotuna baquestion, pardon. Soki kota Facebook, beta kombo na ye, mona bafoto na kala azalaka biloko ya mikuse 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 mikuse. Andolata roi grande dame te. Tala madame Bellevue na moto mosusu totika baje omoni defo na biso bacongolais. Ndeko no congolais akoleka yo te, ndeko no congolais akozala mokonzi te, ndeko no congolais akozala numéro 1 te. Mpo na congolais vomi bazala bango ata malien moko, somalien moko azala ndenge ya numéro 1 te ata Kongo akondima, mais babimisa yo exode kaka na Kongo, oleka bato kaka na Kongo te. Oza congolais, baosala yango te. Omoni maka madame Bellevue Kandi asala so madame Bellevue Kandi azalaki Brazzaville, totieka ata Kongo ngambo, mais awa alinga balobetele maboko. Tocomprendre niveau. Surtout biso to bato monde, famille libota, bango bato monde ya bakuki bapousse biso baexemple. Biso topousse mpo baexemple, bato tout oyo tomona alo balobaka wana, bazalaka nsima Madame Belvi Kandi, bakumisa mpe Madame Belvi Kandi, babwakela ye bafleur, basala mpe promotion Madame Belvi Kandi. Oluka badiversaire mosusu, Aida pa kotia deya bafilme, bokosana na Aida te. Vraiment, bino ka botika bakoma Madame Belvi Kandi. Vraiment, Aida pa kotia bafilme, bokosana mpe na Aida. Esaka bien, batika dida na miso baoka Belvi Kandi, Belvi Kandi. Bomona asa moteki télévision te, binoka Belvi Kandi, Belvi Kandi, niveau na bino. Shalom wana, mais ezalaka na Bible te, sango te. Ebongo biso tokodiscute kaka mpona shalom. Ese eloko oyo osila alandeli Belvi Kandi na vino, eza kaka shalom. Na kojue bino, omona yango te. Yaya, yaya. Na mamba chaîne, bomona yango te. Nzambe. Na domaine ya production, bomona yango te. Natuna boye, pourquoi? Ah, tosolola nao. Tosolola nanu. Tosolola nao pembe na pembe mpenza. Ese Sila, Sila alandi Madame Belvi Kandi kaka na mamba shalom? Donc yo olingo confirme biso mambo oloba kalaka, yo remplace place ya Sila? Nga na remplace Sila? Non, ah, oyo eza mabe, non. Ah, non, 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 eloko ozoba faux. Ntango ngai, ntango nga Sila akei, ndenge na ye natali, bon, moto moko okomisa Madame Belvi Kandi mingi aza su te. Bon, nga sikoyo nazwi kaka poste ya Sila, nga remplace Sila, famille. Normal. Est ce que ozoyebika ozoba mabe? Mais eza normal. Nzambe. Ba IGF baremplace baya Gabi. Mamsa alobi boye: nasalaka bacoupe, baza partout, nasalaka bavue oyo eza réel, nazalaka na barobots te. Topesi bango mosala, tobimisi mere na bango tie émission ya motema mabe. Tobimisi mere na bango tie na émission. Yaya, tika boye. Totya bango mal à l'aise. Ah te, ya alobi ne kaka. Nde todemontra bango bana barobots bamonaka. Te, ya alobi ne kaka. Batala bacommentaire na bango te, eza ba ISR 0043. Ya koloba, ah, eloko wana olobi eza mabe, non. Non, oloba na yo, batala ba émission na bango te. Yo moto oza na bafanatike, obeta na to na bafanatike nanga, incapable koorganiser ta marche de santé. Yaya, tika boye, pardon. Bosalisi fête ya chaîne. Koloba boye te nde. Tomona bato bilenge ekokana. Yaya. Otali na ngambo, bato mabandi, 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 okomona kofamia Zuma, bafoni te, foni te, bandeko batendresse. Mama na Nzambe. Oyo babaresi. Tobandi siko émission. Ouais. Voilà, merci. Ezalaka bambote. Ouais, ezalaka bambote. Et voilà, entre tension et réflexion, la vérité prend forme. Bienvenue, mesdames et messieurs, sur votre émission. Vous avez droit de savoir à travers moi, votre humble serviteur. Le petit-fils d'un bon maître, l'élève de Cassel l'artiste, je suis Exode Mikiebi. En tout cas, nous sommes sur Haute Bascule, balobi boye. Bango kuna bakotakataka, biso koto oyo toakosala mosala, toyali kopesa vérité forme. Merci beaucoup na baye nyonso oyo bazwaka vraiment libaku na bango ya kolanda biso na Haute Bascule. Bolobi ete dio oyo ezali kitoko. Nazotanga bacommentaire, merci, parce que tozodiscute na bacommentaire. Merci, parce que nazozala wana korépondre bacommentaire na bino. Oyo oza na mituna, ozali na nini, kende na commentaire. Exode Mikibi azalaka wana mpona korépondre bacommentaire nyonso. Oza na posa ya soutien moralement, financier, nyonso oyo esengi mpona Exode Mikebi, tozalaka wana mpona kopesa bino vraiment babiyano yango. Je profite pour dire un grand bonjour et big dédicace à la maman Eladine Mikebi, ma petite sœur chérie Eladine Mikebi, maman ya bana mibale, maman ya Brian Lusala et puis Biril Kezia Lusala, mwasi angani ya papa Blondi Lusala. En tout cas, bambote ebele epai ya Gina Kenzo, Gina Kenzo, bambote ebele, bambote ebele epai ya maman Hélène Mopembe, Hélène. Mopembe, en tout cas bambote ebele epai ya maman Hélène Mopembe. Nayebisaki yo ete Exode Mikebi akotikela yo big dédicace en pleine émission. Bambote ebele epai ya Sylvie Njoe Nzoli, Njoe Nzoli, ya Sylvie Njoe Nzoli, en tout cas bambote ebele epai na yo, maman Sylvie, en tout cas bambote ebele, parce que elekaki ti, emonanaki ti, esalamaki, esalaki mpe goût à travers Exode Mikebi. Voilà, je suis passé sur ce plateau, je suis avec Sans Monter. Nini ezobima lelo? Papa Denis Lesi ali na poto. Nini ekomaki? Ah, bomonaki na baattaque wana oyo bomonaki ezalaki mokie, kasi oyo ezobima awa nde ezali ya somo mpe ya grave koleka, mpasi na motema ya mokolo ekosalama mpona lelo. Voilà, je suis avec Sans Monter que j'ai dit bonjour et bienvenue. Singa loketo na nga. Oh. Eza kombola Yesu, nzembo kozala bien. Nayebi ndako ya nganga te, nayebi nkombo na Yesu, kisi na nsima na maboko eza nkombo na Yesu. Mpo ani olobi bongo? Non. Esalaka mpe biso bato totalela Nzambe. Ah. Tolala biso pongisa condition. Tokotaka na porte na position nyonso olingi okotela ya teke, olongola mapapa, kota na ndenge nsima. Yaya. Biso mpena, biso totalela Nzambe. Takotalela Nzambe akague, okolala mpe puisque obosani kosambela. Solo moki na ntongo, merci Nzambe na souffle de vie opesi ngai. Baba kosenga Nzambe merci te, bakoma kokasa souffle de vie eza su ya Nzambe te. Yaya, tika boye. Oyo eza ebandeli émission, pardon. Mais nakumisi bato nyonso bosalela Nzambe na ndenge ya solo. Bato to botalelaka Nzambe, vraiment mbote na bino. Eza bien kotalela Nzambe, ovivre sans condition. Taka biso oliaka nyonso. Yaya, oyo eza ebandeli émission, bandi boye déjà. Te, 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 biso oliaka tout. Oh. Nayele biso oliaka. Pardon, ozolinga oloba nini? Tolingi Yaya. Totalisa bato oyo nyonso basimba kisi, basala baerreur grave, faut biso condition yaka te na mama Nzambe. Mais lelo boye, famille libota mpe babimi ke bino mpe boza bato ya kisi. Wana nde bango bakanisaka. Bafaible tout bapansaka biso bato Nzambe osela biso eza mpe kaka kisi lokola bango. Eh, yaya, tika. Omoni, bafaible Tika. bandeni. Pardon. Bato baza Pardon. bafaible. Eh. Soki bamona Exode mamoni okoma osimba eke Exode asambelaka, ondima ngo suite amonaka C'est oyo. ça, c'est ça. Donc déjà biso tosimba nkombo na Yesu. Donc déjà mbote na madame Bellevie Kandi. Yo yebi nde mare alinga makambo ya losambo. Ah, ba VR nyonso. Baveillée, baprière. Donc yo yebi mpena nde mare alinga makambo ya losambo. Voilà. Donc déjà mbote na madame Bellevie Kandi, mwasi ya libala, mwasi babala na top 28, mwasi oyo famelela mbongo. Mama biso babala ye famille ya Otiki mbongo. eloko. Babala na jour ntanga nini? bakolema te. Ah, Nzambe. Madame Bellevie Kandi, babala eseki baopesa bagroupe, babala eseki baopesa bavelo kinga te, babala eseki bapesa mituka. Ah, Donc yaya. déjà mbote na madame Bellevie Kandi, omibalelaki avant dollar ekita. Dollar ekiti, mais moye mpe babala eza te. kaka te. Bazobalaka te, baozia dollar ekoma ata na 15, yaya. Ekiti déjà. Kasi ekoma ata na 15 te. Bakitisele bango ti na 16, babali te. Bango soki na 22. Eh, babala mpe ka te. Babali bo na 16 babalaki. Ah, Yo yaya, ekomi na 22. Tika baninga bazoluka babala. Bakobalaka te. Voilà, eh. Batambola déjà mabeti. Ah, ok, tobandi siko émission. Ouais. Voilà, merci. Ezalaka beaucoup. bambote. Ouais, ezalaka bambote. Attends, dirige, ezokende ndenge nini par rapport ya ndenge famille bota bazo recevoir yango, bazoyamba yango? Attends, dirige, tomonaki premier épisode déjà ezali na ba 140 quelque, deuxième épisode ba 100, ezolandama ndenge nini na attends Donc dirige? Déjà 100 ekoma momesano. Ah, ya. Koleka basani ekoma momesano. Biso bakindi opération 200K. Ah, ok. Famille libota, merci na bino botala film, mais bobetela biso opération 200K, tobeta ba 200K. Ah. Eh, tobeta ba 200K, tomelisa robot pema. Comme d'hab. Donc robot famela pema ti suka ti eza penaki bapesi robot mbongo, mais robot omo boyo osala mosala mwa penaki. Ya. Bokomprendre nga na osala esu te. Le faut tomelisa mpena robot pema pena. Botieli robot mbongo, mais robot boyi kosala bite. Oyo bakodémolir ngai. Ah. Donc déjà famille libota totalama koleka bachaîne ebele, Seigneur Jésus. koleka na bato bakanisa baza badiversaire madame Bellevie Kandi. Mais oyo toosenga, baopération faut koma ba 200K, po ntango tosala analyse na fin ya film, ntango tosala analyse, totanga nombre de vues, tomona tobeta bamillion, esalaka bien. Ntango totanga nombre de vues, totanga bamillion, totanga bacommentaire, bacommentaire na biso ezala ndenge mona bavie na bango. Donc déjà biloko esalaka bien. Famille libota, commentaire, baj'aime, bolike, bopartage film, vraiment ekosala bien, mpo déjà Na fin ya histoire déjà, ndeka ezalaka, bozwa déjà rythme wana, tokosala so analyse ya film. Nalandaki ndeko moko alobi, eza kaka mwa analyse moke tosala. Alobi, nani, Madame Bellevie azwaka mbongo, rémunération na ye na YouTube eleki même rémunération ya Fally Ipupa, parce que Fally Ipupa akoki kobeta 1 million de vues na nzembo moko. En plus, nzembo wana eza 3 minutes. Tolanda malembe. 3 minutes, mais Madame Bellevie azobeta bafilm nyonso, aza totia 10 épisodes, 100K, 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 esali 1 million. 1 million wana eza na 1 million de vues, mais na bafilm oyo ezobeta 40 minutes. Donc moto oyo asala 3 minutes na 1 million na moto 40 minutes na 1 million, moto ya 40 minutes asala ebele na visionnage par rapport ya nini. Donc c'est déjà mo exploit moko boye côté ya théâtre congolais. Amemaki passé de mosika. Ah, en tout cas amemi passé mosika. Mbote na ye. Donc déjà oyebi kombo ne? Non, nayebi kombo na ye te. Donc déjà mbote na ye. Soki bakomisele, mbote na biso. Déjà biso olingaka bato bapanza makanisi, moni biso panza makanisi na biso. Biso olingaka bato bapanza makanisi bongo. Donc déjà eza baanalyse oyo fo tosalaka yango. Nayebisaki bato lotofana bango awa, Madame Bellevie Kandi na YouTube akotisaka vraiment mbongo. C'est ça. Quand tobengaki la patronne, tobengaki ya sentiment te. Esengo nango ezalaka nini? Ti tolobelaka Madame Bellevie Kandi, mamu nyonso tolobaka mpona Madame Bellevie Kandi, tokokosa te. Omoni bien ezalaka nini? Oloba makambo oyo toloba boye, ata bato bake vérifier, bamonaki bato balobi na bango, me bakosi te. Oyoka motema pasi, oyoka te, mais sase biso toloba nini? Vérité. Mabe ezalaka ke bato bafandi na plateau, bolobi, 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 ti bino moto bofanda baconscience komo ozwanga botala e biloba loba mosusu tozalaka nango. Donc biso sikoyo topasaka su bongo te, mpo tokosa bato te. C'est ça. Mais mpona koyeba mpe ke Fally Ipupa, tobeta lisolo par rapport ya, en tout cas, moto ayebisaki ngango ezalaki Eldine Mikebi. Bambote ebele epai na yo place ozali. Alobaki boye: Fally Ipupa kotia nzembo moko ya 3 minutes pendant un mois, 3 minutes kaka ya nzembo esali 1 million de vues na un mois. Mais Madame Bellevie aobeta ba 1 million de vues wana eza bafilm à continuité. En plus, film mobimba Madame Bellevie Kandi ekozwa mpe 2 semaines kaka, mais sala mosusu 2 millions et quelques de vues. Donc na 2 semaines. Na 2 semaines. Jo Fally mpo padela ti akende nzembo ne moko wana, mpo abakisa nzembo mosusu, ekosa mpe 6 mois. Ekosa 6 mois, ya abeta ne ba 1 million. Mosusu mpe na 6 mois nabeta 3 millions de vues. Mais Madame Bellevie Kandi déjà na ekaka 2 semaines, 2 millions déjà, ba 6 millions wana na visionnage. D'abord film Madame Bellevie Kandi, bato babandaka yango ebandeli kino na suka. C'est ça. Donc kuna taba olekisa ezalaka te. Donc déjà on abaki na yo faut tosala. Mais tolobelaka Fally te, hein, tout le musicien, parce que famille botaza partout na musique toza te. Biso na musique tolinga bamusicien nyonso ya Congo. C'est ça. Oyo nyonso badefendaka drapeau ya mboka, toza bafanatike na bamusicien nyonso oyo nyonso babetaka musique na mboka. Oyo Ferre Gola, tolingaka yo. Héritier Wata, babina file barobino mundibu, bato tu bobetaka, bapatrik beka, bamaterasi, bino tu tolingaka bino. Eza analyse topesi. Eza baFally lelo toloba yango. So totala bamusicien nde moto abetaka bamillion de vues mingi eza Fally. So so totie deja Madame Bellevie Kandi akotya même koleka Fally Ipupa, c'est que déjà so totie na bamusicien na bacomédien numéro 1 na nombre de vues, na nombre ya aire bavisionnage pour l'instant na Congo eza Madame Bellevie Kandi. Sili mambo ezala bien te. Aza numéro 1 ya YouTube. Ya eza mabe boye, eza bien te. Mais déjà eza normal na biso, c'est que lelo na YouTube déjà Madame Bellevie Kandi numéro 1. So moto amonso tobengela patron na bato baluka bayebela patron na ndenge nini. Bakalaki nyonso tosala bona boyoka te, bakwiti vraiment boyoka te, bakalaki nyonso tosala. Oluka badiversaire mosusu Aida pa kocha deya bafilm bokosana na Aida te. Vraiment bino ka botika bakoma Madame Bellevie Kandi. Vraiment Aida pa kocha bafilm, bokosona mpe na Aida, eza bien te. Batika dida na la lusi bakoka Bellevie Kandi, Bellevie Kandi bomona asa moteki télévision te. Bino ka Bellevie Kandi, Bellevie Kandi niveau na bino. Industrie otolanda émission moko, ndeko na biso Blaise Lukano oti osala. Mbote na Blaise Lukano. Abitala moto nyonso asala théâtre na Congo araisonnaka jouer na chaîne ya Madame Bellevie Kandi. C'est ça. Nga nalobi eloko déjà kala na émission na ye bango lisusu. Motu to asalaka théâtre na Congo Araisonnaka un jour rêve ya motu tout asaka théâtre na Congo oyo déjà jour mona mona rêve nekokisama, ndeti basila barêve na bango ekokisama. Ah, ya koloba boye te, pardon, pardon. Oyo eza bakoki, bamonango mabe, bamonango mpenza mabe. Mutu tout oyo ajoua nano mpo madame Belvi Kandi te, monoko rêve nini ekokisami te. Ah, yaya. Basila barêve na bango de ekokisama. Soki tozwi da basere na biso, batete, barêve na bango ekokisama, bazwa chance déjà. Kutu tala madame Belvi Kandi, bachaîne nyonso omonaka YouTube eza bapépinière madame Belvi Kandi. Bapépinière madame Belvi Kandi. Donc ojoue na yo nesprit nake afona bose dire na SB mpo bamona nga na Bela Production. Vérité, naza clair envers yo. Obamina moto abose dire na SB, mais na calcul abela Production. So tokei na badomaine ndeti bachaîne YouTube, totyango lokola équipe nationale ya mamba bali, c'est que ba SB eza lokola bayimana, ba dina na dusu, eza lokola bamazembe. Bachaîne lokola basinaki télévision eza lokola barangers. Biso mpe toza lokola ba Les Aigles. Donc baambulance, bachaîne to omonaka batutu wana eza lokola baéquipe omonaka, baclub ya Congo. Équipe nationale na biso nde Belvi Kandi. Yaya, donc ongo moto abeta na club, mais rêve na ezalaka beta équipe nationale. Obetaka, oza titulaire Mazembe, soki oza équipe nationale to ozala kimia te. Oui, tomonaka bajoueur mosusu première titulaire, première sélection, basutaka, bazoyemba. Nalati mayo. Soki mpo olata mayo équipe nationale na mamba théâtre, c'est que faut leka na Bela Production. Madame Belvi Kandi akomaki yo, araisonne yo, apesi madame Belvi Kandi ti tobenga équipe nationale ya sentiment te. Pourquoi apesaka motu rôle? Mpo na tendance te, mpo na groupe te. Mokomosu navanda, nasala analyse. Masa na nga Bosco Bumba, Papa Ngonga aza acteur na ye. Na raison bi ese nako réfléchir ndeni madame Belvi Kandi atala théâtre Bosco, pamona bapapa Ngonga epa Bosco. Abenga Papa Ngonga na Belar. Omoni mpesa azongisa makanisi na ngai, araisonna ndenge nini? Ese yokondi madame Belvi Kandi atala théâtre Bosco Bumba? Donc yo ndenge ndenge coach na biso Sébastien de Sabre nde akenda kotala baligue nyonso. Ndeko moko boye, jeune moko boye, mikolo namonaki madame Belvi Kandi akosaki na bafilm, ajouaka na groupe ya Maviokeli, ajeune mo baza mwindu, bokomona ekimi ngai même awa na tosivoile bafasi te, ata na Kini, mpona kotala ye mosu théâtre Maviokeli ezaka mwa pasi. Siko ajoue pa Maviokeli, mokolo mona film madame Belvi Kandi, mono nayebi ete natuni Maviosi, natuni Maviokeli, abita longwa na groupe tazalaka. Okoki ozwa eloko wana, madame Belvi Kandi akomi film, mazwa atere na groupe ya Maviokeli. Tala nanu. Azwa atere na groupe ya Bosco Bumba, bagroupe même biso na yo toraisonne te. Oréfléchir kutu te, ata so oyo okoma histoire, oréfléchir, ah te, vomi nabenga motu moko. Donc otala groupe ya Kalunga te, madame Belvi Kandi azwi bafille na groupe ya Kalunga. So so nabengi équipe nationale, nabengi équipe nationale ya sentiment te. C'est ça. Soki na bachaîne mosusu bajouaka na bato, baza bato na bango déjà, aza kosala mwa équipe na ye moko boye, azalaka na bana na ye, azalaka na bango, so asali film atiaka bango. Siko madame Belvi Kandi azala bana na ye. Ntango olobi mambo bana na bango, osala liso ya nani? Mais déjà bato bayebi ti. Nani? Toyebi déjà. Nani? Bagalette, ocomprendre? Bagalette bazalaka na Congo? Bagalette yaka bagalette te. Ah, ya bagalette baza te. Basambusa. Ya te. Okomu babenga babiloko olia boye. Te, toyebi kaka ndeti na SB tomonaka babombo. Yaka bombo, nga kazali galette. Yoyebi te kaza babombo. Ngai yebaka galette. Sikoyo mambo olingi oloba nande ozosala liso ya yango na otalisa yo pourquoi madame Belvi Kandi azokola équipe nationale, po madame Belvi Kandi azwaka bato na bagroupe oyo topense te. Biso lelo to anomona kaka, otala biso Chic Choc Loyenge, otala bagroupe Simba, otala biso bagroupe Sans Souci, otala bagroupe na biso towute pa président Roger Vika Mundweri. Mais madame Belvi Kandi osala biso surprise, atala bagroupe oyo biso topense te, ngai na yo. C'est ça, c'est ça, rêve ezali. Ata bino groupe Maviokele, akomi film, atie mwana Maviokele. Ata le groupe ya Bosco Bumba, akomi film, atie bato bajouer pa Bosco Bumba. Asali film, atie bato na groupe ya mama Kalunga. Donc aza bato oyo neti biso abo, neti groupe na nga boye, nayebi ke nasalaka effort po madame Belvi Kandi atalaka déjà groupe na nga, mpo atalaka déjà bagroupe nyonso. Oui, c'est c'est que déjà bana na ngai déjà bana mille chance bakoke mpe na équipe nationale, balata maillot équipe nationale. Ah, c'est ça. Donc déjà komona moto abongo, so tobengi équipe nationale, faut bamona mpena, oui, eza normal. Eza normal. Aza équipe nationale. Nationale, c'est Donc ça. Soki madame Belvi Kandi, tokende na cadre armée, c'est que aza armée congolaise. Ah, ya, ya. Donc c'est que bachaîne mosusu oyo eloko baunité. Mosusu eza lokola bamura, mosusu eza lokola la police, mosusu eza lokola force terrestre, baforce navale, bamosusu baforce aérienne, police routière, baroulage. Bamosusu baza lokola baroulage, mais armée mobimba, donc armée, donc FARDC, eloko makasi, donc babundelaka mboka, donc en général armée. Armée. Donc c'est que madame Bellevue Kandi, yaya. Na biso aza niveau. En tout cas, émission oyo ezala emoni. Na niveau na biso te, madame Bellevue Kandi, na biso vérité. Voilà, tolobela eloko oyo lelo boye. Tokende nanu na logique des choses. Bayaki korépondre bino, mams arépondre bino na baémission oyo asalaki, oyo tolobelaki yango, totobi tolobela yango lelo. Aloben. Mams alobi boye: nasalaka bacoupe baza partout, nasalaka bavue oyo eza réel, nazalaka na barobots te. Topesi bango mosala, tobimisi mere na bango tie émission ya motema mabe. Tobimisi mere na bango tie na émission. Yaya, tika boye. Totya bango mal à l'aise. Ah te, ya lobi ne kaka. Nde todemontra bango bana barobots bamonaka. Te, ya lobi ne kaka. Batala bacommentaire bango te, eza ba iser 0040. Ya koloba, ah, eloko wana olobi eza mabe. Non, oloba na yo, batalaka baémission na bango te. Ah. Donc toloba boye, baquit baza bafanatique réel. Événement nini déjà basala mpo bamonisa biso bana bafanatique? Esalama wapi? Bozela, kala te baosala ti. Babandi combien d'années déjà? Yo moto oza na bafanatique, obeta na to na bafanatique nanga, incapable koorganiser ta marche de santé. Yaya, tika boye, pardon. Bosalisi fête ya chaîne. Koloba boye te nde. Tomona bato bilenge ekokana. Yaya. Otali na ngambo, bato mabandi, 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 okompona bafamille Zuma, bafoni te, foni te, bandeko batendresse. Mama na Nzambe. Oyo babaresi na bien ese bango batala, bato bacomprendre eloko. Madame Evi Kandi asala makambo banda te ete banda ti lelo. Totie batakinga, bapapa na biso batakinga, totie baminzoto welawela, bachoc minzoto, totie baanti choc minzoto, totie banouvelle loyenge, bachic choc loyenge, tokelongo ti lelo. Totie bagroupe Salongo, toye bagroupe Simba. Pour la première fois, bafanatique bamonana na misu, basombeli équipement mobimba ya mosala. Basombeli madame Belvika. Madame Belvika ndi asalaka batournage, bacaméra eza na banorme, bafantôme, bato asombango eza bafanatique vrai. Soki oyebisanga, caméra fantôme moko lelo eza combien? Non. Tosika baaventure. Ça va 2000, ba 3000 dollars. Soki elongo bateka 3000 dollars, madame Belvika ndi namonaka oyo bayaka nango ezalaki 4 sans côté batrépied, bacarte, baretour, bason, batable. Donc sikoyo nde namona, namona mamba bongo. Sikoyo mpo bato basangisa mbongo bongo, batiaka ba 10 dollar, ba 20 dollar, ba 30 dollar, bakozala combien de personnes? Bato bamona babarbecue esalama na barbecue esalami na Londres ya famille libota, bamoni bana bato plein salle etondi, barbecue ya famille libota ya Londres kaka. Na Belgique, mana Belgique nini moko tosala kuna nini na ekutaka kuna, asala na Adria kutu mpo asepesa bafanatique na ye. Donc ibinela bamonango wapi? Mpasi bango basala événement mo bamonisa bafanatique. Biso tosala fête awa ya surprise, madame Evi Kandi ayebi te na babien, ayebi te ke événement mo ezosalama. Biso mo mpe toyebisi motu ayebisa madame Evi Kandi te, ni proche madame Evi Kandi, ni babureau madame Evi Kandi bayebi te. Tosali opération 1 dollar, 2 dollars, 3 dollars, ozala yango sunga bato apoto batina ba 5 dollars, ba 10 dollars, ba 100 dollars, bani mona bato mona bato baprophète batina mbongo na bambongo. Tokanga, totya bapanneau na ville province de Kinshasa, totya bapanneau ntina ville. Omoni panneau monene moko, bato mosusu bayebaka te, panneau monene moko mpo mona nde etema na boulevard bongo, pas moins de 1000 dollars. C'est trop. Yo déjà oyebi mama technique nde ezalaka mpo moto atya na bâche wana nano, bâche yango ozala na sa ba 300. Panneau wana botiaka na ville ezalaka panneau électrique, électronique. Siko eza ebalukaka, elongo esalaka na courant. Ezalaka cher par rapport à bapanneau. Esala nano, esala mpe na panneau, na panneau solaire. Siko tofutelaka yango, tofuti na mbongo na hôtel de ville, bofuti mbongo na nini, na bourgmestre ya commune ya Gombe sa kote. Sikoyo totie baplace mosusu. Mokolo panneau wana, ifo kopesa ye. Mokolo panneau, sikoyo bapanneau mosusu totiaki, totie na babanderole. À part wana, tosala fête oyo bato balia requin. Requin? Requin eliamana. Ah, ya, ya. Antilope eliama. Ya, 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 ya. Héritier Bulabi, eh, melo. Nanga na sisa ne na le requin. Ah. Na l'antilope. Siko ba fanatique basala ngo. Tokuta madame Belvi kandi ba tourner ayebi ko mambo eleka to tokata bango tournage. Surprise. To mema madame Belvi to lakisa ba panneau mère alinga sala crise hôtel. O nini boye. Bosali nga nini? Mère ondima te. To meme siko place événement ezali. Amoni bena niveau ya fête tolouer orchestre ya bana ine babetaka musique ya recherche. Ah. Babeta musique oyo biso mo tosenga. Ya, Bobeta ya, nzembo, koloba bobeta boye futa te, jalo, bobeta ya, aspirine. ya. Yo na bano siko wana bato basala yango eza bafanatique, eza biso te, eya teke to bacommunicateur te, eza bafanatique. Bafanatique nde basala eloko. Madame Belvi kutu na bana ine baobeta musique ya recherche, topona nzembo babeta, bosengi nzembo ya nzambe babeti nzembo ya nzambe, bosengi nzembo ya nani babeti. Taka babeta musique ya recherche, bakende obeta ti libanda, babetaka na bakenda ti bamikili, bakende obeta musique na bango recherche, babeta mingi na baadela Gombe. Sikoyo tolouer bango na combien? Yoyebi ta bana inana babeta musique ya recherche mpo olouer bango. Sikoyo organisation nyonso esalama na suka, topesi madame Belvi na enveloppe mpo eza fête na ye. Opesa ye pa enveloppe? Topesa ye enveloppe. Non, là c'est trop. Sikoyo yebisa ngai, bato oyo bako nana bafanatique, nana barobot te, wana barobot te, déjà bosala ta marche de santé. Ya, ya, koloba boye te, pardon, ekoki. Bango basalisa fête. Ah, Oyo eza ke Nzambe. basali mama na bango surprise te. Eh. Na biso to se comprendre. Basali Mama na bango surprise mpe ayebi, baleka mpe émission na ye, baloba mpe ekoyinda, tokosala fête anniversaire ya chaîne na biso na ye moko ayebi bato ni bayana omona yango eleka ndenge nini. Eh, bapesa ye kutu chaque 150 000 $. Ya, ya, tika ozosika we. Pourquoi 150 000 $ ebele? 150 000. Bato omona kone nanga viva bien. Ba ba ba. Nani? Bazuma, batendresse. Yo na sungo orphelin, yo yo nde olinga papa baorphelin. Tala, totika baje. Bana bafanatique te. Ah, ok. Totia bango na défend plusieurs reprises, basalisa ata marche de santé. Abi bovanda kimia kaka te. Madame Maître. Belvi Kandi atondisela biso salle na Kinshasa na se ya mbula, sous la pluie. Après la pluie na Kinshasa ezalaka Babetonda nango te. inondation. Babetonda nango te. Yo Ezalaka na bino, nango eloko mwa mais balakisa baje. biso place ya vide. Ah. Après la pluie, naloba na yo, inondation. Ngai nafandi na ndako, mbula ebeta bo molema beye ngai melo oza wapi? Aparki car na coin, ngabi ah ya mbula ede, ngabi ah ngai naoki car na sa mvula na biso ezelango, toparke car na coin, nabimi, nakoti na car, toandi okende, amemi na balifante, tokomi koto ya Bandal, bambole wana mpo tokende 24 24 e nata bahéritier ebula babwaki balive, salle plein, bato baoya kopola, ngabi ti. Eh, bato bakoli na eko. Belvi Kandi azalaka nani? Non, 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 non. Moko biso na tune mare ese ozalaka eloko moko boye, ozalaka mutu moko boye to biso toyebi te, me biso tozomenga eloko expliquer biso abisango te. Tika odira nga mama, pardon, ozalaka nani? Toyeba lo biso ozalaka na yo moko mosusu boye, toexpliquer na peta bato oyo madame Belvi Kandi ozala na se ya mbula, na oloba no sous la pluie oyo bato bato balobaka mvula. C'est trop, non, non. Te, eza mpe mvula yango ya bamaseki te, ya makasi. Oyebi le jour wana ezalaka Oh, nayebi. Ya otangi chaque soki bama etondaka, omonaka Nazala bato na babima na se ya mvula, mutu tu na kati ya sala pola, biso tu toya okiti bokota be mai, bato mosusu wana bafamille ezoya batie baparasol. Sikoyo yokana osomwa billet, billet ezolukama. Tala biso bato babenga biso jour J. Sur place bato baoluka babi moyen bakokota eza te parce que Tosala billet kopi esilaki. Ya billet, osombi biyoki, oteka moto babenga lo papa toambesa billet tonaki mbango place ni ah mais faut bongosala mbongo ya livraison, tokoma olivre babillet. Ah, ya, ya, billet ezalaka na livraison? Enga no livre billet, tono livre billet etoki balime to toki livre billet, tokenda ntina fo emonaki mbango. Papa naza officier militaire, alela madame Belvi Kandi, alinga kutu bandi kombone te. Famille wana bayamba biso na biso, bayamba biso. Bosala, bayamba bino bien mpo bosala. Toketika livraison, tokesala livraison ya billet. Non, c'est trop, c'est trop. E tala madame Belvi Kandi na moto mosusu, totika bajeune. Omoni défaut na biso bacongolais, ndeko no congolais akoleka yo te. Ah. Ndeko no congolais akozala mokonzi te. Ah, ok. Ndeko no congolais akozala numéro 1 te mpo na congolais. Vomi bazala bango ata Malien moko, Somalien moko, azala ndenge numéro 1 théâtre Congo, akondima. Mais babimisa yo exode kaka na Congo, oleka bato kaka na Congo te. Te, oza Congolais, baosala yango te. Omoni maka Madame Bavika nde asala. So Madame Bavika nde azalaki Brazzaville, totieka ata Congo ngambo, mais awa alinga baloba etele maboko, balinga mandima na lede Congo. Tondimi ye moto numéro 1 na biso, tellement aza ya awa, bato baondima te. Bamata, bakita, soki balingi bamodwa nde bote biso ya vrai eke bango bana bafanatike basala événement awa, tomona. Balingi bakie kutu world, bakie likolo. Tala internet, batala yango mingi na Poto. Madame Befika ni film esalaka succès na Kinshasa lokola elekaka na TV normal. C'est ça, c'est ça. C'est tout se comprendre. Tala Madame Befika ndi théâtre nde esilaka 17 toke 18 na Kine, bato babeta lisolo ya théâtre. Madame Belvi Kandi elekaka na TV, bachaîne analogique te, elekaka na YouTube. Donc YouTube oyo bato international. Madame Belvi Kandi atiesaka bato mega na Kinshasa na baprovince, bandeko nyonso bana bana nga na bandeko na Bandundu. Mpo batala chaîne ya Madame Belvi. Na pai batalaka théâtre Madame Belvi Kandi. Na pai batiaka metala bato na mboka, na province batiaka mega mpona otala Madame Belvi Kandi. Belvi Kandi atialaka succès na Poto non te, parce babi ke wifi ezalaka nilaka te na Kinshasa. Yo mona Madame Belvi asala bamajabu comédia na telefone nani ezanga mutu nini yango na Kinshasa oyo omona awa majabu kobeni ezanga. Mutu tu telefone ezalaka. Mutu bongo azala succès na batelefone na bato, akomisi YouTube TV analogique Madame Belvi Kandi. Là, c'est trop, c'est trop. So mutu abongo ofanda boye, se comparer na ye ta a niveau na biso te. Mabe kaka eza mpo aza Congolaise. C'est ça, c'est ça. Soki Madame Belvi Kandi azalaki ata Sénégalaise, ayaki kaka akoya, au moins nde bandeso bayeba nzemba totie numéro 1. Voilà, merci beaucoup en tout cas. Tozo continuer émission, toza na Sans Monter, azo démontrer de quoi Madame Belvi Kandi elle est capable. Showbase déjà etonda, bato nyonso baza na ba image, bamona yango. Sans Monter, likambo. Mpe tosala showbase etonda, tosala promotion ya 8 mois te. Eza teke banda bobanda 8 mois, promotion esalamaka, esalama boyeba te bokosala te bosala. Pardon, olingi oloba nani? Olingi oloba nani osa promotion ebele? Nano bino yo te. Ah non, non, voilà, wana accepte yango te, ezoloba mabe. Madame Bafika nano osaka to kosala événement normal, tosali baémission, mambo esili. Eza teke banda totelemisa bapano 8 mois. Non, non, jamais. Bongo ntina na bainvitation. En tout cas nandimi te. Bofuteli, botina na mbongo biye, bato bakuta Brazzaville. Ya nga nandimi nanga te, pardon. Zela, novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai, eh toka mpe na 8 mois te. Année. 7 mois, eza 8 mois kaka te. Année bakopesa ata comptage ya babillet te. Biso babillet esila, tomosala livraison, tomoteka na babillet. Ah yaya. Na biso bato ebele mpe basomba billet mpe baya nanu te. Eh, ah, mais sala etonda bongo. Sala etonda bato ebele no baya mpe kaka te. Sala nde etonda bongo, bato ebele basomba mpe babillet, baya nano te. Tala, na biso, biso toteka billet. Nga na oloba no, nga na nga mona na témoignage vivant, toteka billet Madame Belvika na Kinshasa. Ndenge ezokamwisa ngai eza boye, osala billet, livraison à domicile. Tala. Bayambi bino bien. Mpo bandeko mosusu, bafami mosusu balingaka te tolakisaka mabolongo to bamolongo na TV. Na bato mosusu baza barépute, baza ba haut cadre mboko, tomona bango grâce a billet Madame Belvi Kandi. Boyelanga VIP, biso mona boye, bato Poto baotinda mbongo, bato Poto atindi mbongo, basombela bato na Kinshasa babillet. Biso boke mbongo afula, boketikela bato babillet na bango, bato baozela bino, bayambi bino bacommunicateur Madame Belvi Kandi, omona famille, bato baye na avenir, bato Belvi Kandi bakotika babillet, bato batondi na mbongo afula. Belvi Kandi aza nani? Mais Sans Monter, likambo ya Shalom Shalom ezocréer polémique. Bino bolobi ke ya Sila alandi Shalom Shalom, parce que tomonaki na émission na ye, na ebandeli émission, alobi shalom na baye nyonso bakofinga nga, oyo balingaka nga te, oyo balingaka nga, oyo bafingaka nga te. Shalom wana, mais ezalaka na Bible te, Sans Monter. Ebongo biso tokodiscute kaka mpona shalom. Ese eloko oyo osila alandeli Belvi Kandi na vine eza kaka shalom. Na kojue bino omona yango te. Yaya, yaya. Na mamba chaîne bomona yango te. Nzambe. Na domaine ya production bomona yango te. Natuna ye boye, pourquoi? Ah, tosolola nao. Tosolola nanu. Tosolola nao pembe na pembe mpenza. Ese Sila, Sila alandi Madame Belvi Kandi kaka na mamba shalom? Donc zela, non, pardon, olingo bani alandi ye nanu déjà mpo na Shalom alandi. Na Shalom alobi, oh, maintenant ayebi te. Bango balinga bacritiquer bana Belvi Kandi. Tant tofetaka deuxième année ya fa ya Bela Production, famille Libota, madame Belvi Kandi moto abimaka na média, apesa mokili mama nini, shalom. Biso mpe toyebi mama alobi topesanaka shalom. Mama tokomisaka mbote ya famille Libota. Yango tolobi ese makambo ya kolandalanda. Yango nalobi alandi kaka na shalom mpo bango bawelaka baloba shalom bongo na kojouer, balobaka te mpo ani. Alandaki mpe na kojouer nde alandi na shalom, alandi mpe alanda mpe na kojouer. Na bien, Sila Bisalo, tozwi na groupe Simba mobimba. Se nini nasala, jouaka na bamot français comme bafilm yango ni batia biso na bacommentaire po banomona Sila ajoue na bamot français, ajoue na français. Toloba kaka comme bafilm nini oyo bato batala Sila aojoue mwana mawa, kombo nango nini? Oyo Sila apesa bato, aojoue, apesa bato kimawa moko, kombo nango nini? Non, namona. Oyo batala Sila aojoue mama moko responsable abena vandisi histoire, kombo nango nini? Non, namona te. Tokino pembe, tozonga na Sila ya groupe Simba. Madame Belvika nalwata lokola bafi ya bureau, abiyema na ezala bamakato. Madame Belvika na barobe, bapantola tisi, bilongo bamfile, atie chemise. Toyebi luka madame Belvika na kolata sera sere na biso, alata baculotte ya mikuse na bajupe ya mikuse. Tokino pembe pembe mpenza pembe. Sikoyo lelo tozwa elatela madame Belvika oyo alataka lelo, grande dame, bafille ya ville, bafemme ya bureau nde alataka yango. Ando olata banda kala esa Sila ando olata bongo, ndako molata lelo. Andolata bongo te. Andolata bajupe ya mikuse, baculotte ya mikuse, oyebi yango te. Nanga Nzambe. Oyebaki andolata ndeni. Ayaya, ndanga nazotuna baquestion, pardon. Soki kota Facebook, beta kombo na ye, mona bafoto na kala, azalaka biloko ya mikuse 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 mikuse. Andolata roi grande dame te. Tozwi na mambo kolata, na mambo kojouer, na mambo kosala chaîne. Azwa idéologie mpo madame Belvi Kandi atie même na communauté wango. Mambo tolobela yango surtout mpo toloba, bato deya bayebi. Tolongwa na madame Belvi Kandi, akomi na deuxième chaîne ya ye. Na deuxième chaîne asa bandi kolandeka na makambo wana kaka. Toye na mambo ya production, toye na mambo ya chaîne, kotia te caméra, mambo tout lelo abandi yango lelo. Ti bakomoluka bakosele, akoma kokoma mpo nani akomaka madame Belvi Kandi mpo adika fo okoma mpo yo oza na artiste. Tosuppose lelo yo koza artiste apamba te, okoma no mpe te. So mpo ani lobeka fo bakosa koma okoma mpo ani mpo de Belvi Kandi akomaka te? Mpo na bango fo asalaka lokola Belvi Kandi, lokola nyonso ka Belvi Kandi. Mama komi lisusu, mama komi, bango mpe ba mama komi. Akomi. Batia mpe kaka na égalité, batia kaka lokola Belvi Kandi. Donc yo likambo oyo, likambo oyo ebino bolobaki, tout le monde est famille Libota. Nakomi mpe koyoka bato nyonso mpe bamoloba tout le monde est abakuka. Mais bakopesa biso badétail te. Nga na kopesa badétail, tout le monde est famille Libota. Pesa na détail. Tout le monde est famille Libota. Nani yango azalaka pembeni ya Sila, auta famille Libota te? Komoni nani alobelaka Sila lelo azala na famille Libota te, abwakela madame Evikani fleur te, kobanda ye moko Sila ntina molanda suka? Ah, mais bato bazali. Komoni nani? Bai nani, neti nani, Yagola asala. Bafana tika madame Belvi Kandi. Ya solo wana. Tala. Bobolo koko. Komeka te. Balela Belvi Kandi ya kosakana te. Balela Belvi Kandi, ngai na yebisako vérité, kuna bakendaka cope. Soki eza mama cope te, tout le monde est famille Libota. Mais bango sikoyo babi tout le monde ya bakuki. Tout le monde ya bakuki. Nani deya bamoni na nsima Sila? Biso banda na mama na bango, tomoni na nsima madame Belvi Kandi. Yaya, ah, oyo eza injure, koloba boye te. Nzambe na ngai, bato balinga babosana eloko wana. Pourquoi babengaka bamisa Fabigas mpe kaka bawengemene? Po papa na bango azalaka na nsima mokongo Werrason. C'est ça. Mais bamona nani esila na nsima Belvi Kandi te, bamona ye déjà. Yaya, tika. Eza simple. Ezosala banini, esala. Mwana moke na bitete na ye. Nzambe. Belvi Kandi abangelaka mbongo te. Belvi Kandi obangelaka mbongo te. Belvi Kandi, Belvi Kandi apesinga mbongo ya trois films na avance. Belvi Kandi Sila. Oh, eza bavideo eza. Nzambe nanga. Belvi Kandi apesinga mbongo ya trois films wana sera. Azobeta maboko boye. Belvi Kandi apesa mbongo ya trois films na avance. Donc ye adefa Bela Production. Abi Belvi Kandi apesaka moto mbongo ya trois films na avance, mwana moke na bitete na ye. Belvi Kandi, bango bazala te. Basoutenir leki na ye. Yango nalobi na yo, osoutenir leki noka ozali famille Libota te. Moto nyonso asoutenir madame Belvi Kandi aka nani? Aza famille Libota. Bosuku bango balongo. Ye azali famille Libota te, azalaki kaka ndeko. Bango bazala bongo. Ata Celeste na lobi madame Belvi Kandi azala famille Libota te. Azalaka ndeko. Ata Zuma nde azala pembeni na madame Belvi Kandi te, azala famille Libota. Ye kuta babe akoma kuna niveau, akoma na papu. Tala siko alota madame evikani na ndoto, okupa siko niveau, ozokupa niveau, surtout biso to bato, tout le monde famille libota, bango bato, tout le monde ya bakuki bapousse biso baexemple, biso topousse mpo baexemple. Bato tout oyo tomona alo balobaka wana bazalaka nsima madame Belvi Kandi, bakumisa mpe madame Belvi Kandi, babwakela bafleur, basala mpe promotion madame Belvi Kandi. Donc nde ebele ya production ezalaka bongo na brique, ebele ya production, bango mpe batiaka bapavement, batiaka mpe couleur, bakombaka mpe, bakomba mpe bele ya production, mpo bele ya production réussite nango na bango mpe baparticipe na réussite ya bele ya production. Ya koloba boye te, pardon, bama kosepela na eloko te. Mais kasi grâce na bango mpe basalaka mpe bapromotion madame Belvi. Basala mpe promotion. Grâce mpe ya baartiste mpe bajouaka mpe awa, esala mpe bele ya production mpe econstruire mpe. Donc déjà bango tu bao se faire. Donc ntango ozo basalaka mpe promotion, donc yo olingo oconfirme biso mambo oloba kalaka, yo remplace place ya Sila? Nga na remplace Sila. Non, ah, oyo eza mabe, non. Ah, non, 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 eloko ozoba faux. Ntango nga Sila akei, ndenge na ye natali, bon, moto moko okumisa madame Belvi Kandi mingi aza su te. Bon, nga sikoyo nazwi kaka poste ya Sila, nga remplace Sila, famille. Est ce que ozoyebika ozoba mabe? Mais eza normal. Nzambe. Ba IGF baremplace baya Gabi, remplaçable, tout le monde est remplaçable, non? Tout le monde est remplaçable, donc to remplace remplace nde bango. Nani remplace ya Tete? Moto aremplace ya Tete te, Bianca dam zalelaka batete, baza mwasi nini, toyo toza nsima. Nani, Pams? Te, toyomona réunion epa mare azalaki mwindu boye. Nani susu? Toza mona réunion suka epa mare, pa madame Belvikane, komona ekimi ngai so ye na lobango ape aye famille bota sika mikolo mpe bato bakotalatala ye. Donc ye nde moto aremplace ya Tete, IGF aremplace ya Gabi, ngai na remplace Sila. Yokaka remplace wana. Ye moto alokumisa madame Belvika, moto apesanga posa ya kokumisa madame Belvika ndi koleka Sila aza te. Yaya, ozoma mabe, nzambe na ngai. Moto apesanga sentiment wana te. Moto apesanga sentiment kokumisa Belvi Kandi eza Sila. Sila ndosaka bien. Belvi Kandi ozaka mbongo wapi? Belvi Kandi abangelaka mbongo te. Ngabi Nzambe, mbongo nga mpe fona komona, Nzambe, mbongo fona monango. Apesaka mbongo ya trois filme na avance. Nasonatala mwana moke, mikolo bazokumisa makasi boye, oyo olala te, nayokaka osila longo famille bota. Oza wana. Nayambala moko Daniel Bika esinga, ah, nazalaki émission na, ah, c'est bon, na remplace ye, na remplace Sila. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, nous sommes à la fin de notre tranche d'aujourd'hui. Merci parce que bozalaka ebele ebele ntango boutaka bakayu, bokomaki yo mpe na commentaire outi kayu yaka tala émission na Haute Basket, parce que tozalaka wana mpona kopesa bino sentiment, tozalaka wana mpona en tout cas kotalisa bino vérité, forme ya malamu. Voilà, sans mentir, tokomi na biso na suka. Mot de la fin par rapport à émission? Mot de la fin nanga déjà, avant naloba par rapport à émission na bandeli su, nalakaki bato soki film ya sili sili mpo nalakisa moto akomelaka Sila film aza na niveau no ya ngai te, totie na madame Belvi Kandi te. Bato bakomparaka moto akomelaka Sila film na ngai. Napetiaki défi ya liboso da, nalongolaki yango tie deuxième. Non, esili te. Soki batie fin na film na bango ya SB, nakobakisela bango 30 tableau Yaya. Oyo bango bakozangisa na film. Ah, Nzambe. Akokosisa film nde madame Belvi Kandi asilisaka film te. Soki bango baboya yango, bango mpe bademontre biso bana bato ya mayele, bazwa film madame Belvi Kandi, babakisa biso 10 tableau kaka ya pamba. Yo bakisa 30, babakisa kaka 10. 10 tableau, bata bakobakisa 10 tableau na film madame Belvi Kandi, tina bakisela SB 30 tableau mpe 30 tableau eza batableau fort. Yaya. Oyo bango ba so bayoki nde na oloba batableau wana, bakopa na tourate film oyo. Donc nabakisa mo, nabakisa tour wana 20 tableau, donc nabakisa deux épisodes, batableau fort, batableau fort, tour nabakisa 30 tableau. Yaya. Après kobakisa 30 tableau, nabandi siko kocritique film na bango. Critique yango. Nakocritique siko mponga omona me bona niveau kwani critique ngo bongo na Omona niveau kwani. Pourquoi? Po bato nyonso bayaka bakompara lokola moto akomelaka Sila. Batiaki na niveau Madame Belvi Kandi, écriture Madame Belvi Kandi. Nga sikoyo nalobi yango, Madame Belvi Kandi na niveau na biso te. Sikoyo na niveau na biso wana, nga naleki moto akomelaka bango. Yaya. Nakocritiquer film wana. Koloba ngo na kilo bongo te, ozosala mabe, ozocritiquer baka ocritiquer. Nayebi ke nde eleka na bongo. Ta badéfaut, ta bafaute. Ozomona déjà. Ta bafaute omoni, mpo bato batalaka, bamosusu bayaka talaka qualité image yango kitoko, bato na bandaka bien. O nani te, mama top, nani natali bato. Sikoyo nga natala lokwa bafanatique te. C'est ça. Nga natala mpe sikoyo, nga mo mpe sikoyo scénariste, navandi sikoyo naotala film. Film bakosi ezokoévoluer te. Bachange bilamba mpo ya nini? Ezaka jour moko, nga bakanisi bakomi bajour mosusu, nzoka mamba basali na bayamba, ezaka jour moko bango bachange bilamba. Okopa te, basali erreur ya jour moko. Tala niveau na critiquer film. Bon, nga nalukaka motu maleka na te va critiquer no critiquer Madame Belvi Kandi. Amwa siko ndenge na yo contredire ye, mais siko nga so na nde ocritiquer bango, moni babima tosasi basortie médiatique, bamo répondre biso basortie médiatique na bango, bakosala critique ya film Madame Belvi Kandi te. Bango bayaka kaka mama komi akomaka te. Bato moko ti okomela biso na commentaire, o akomeli biso sans monter, yeba yango, Vincent Toulouse mpe akomaka film, amona na commentaire. Yo répondre mabe, okomi moto. Nakomeli bato tu bakomelaka Vincent film. Ayaya, eza mabe. Moto wana akomela biso commentaire wana, o Vincent mpe akomaka kutu, abi o Vincent bakomaka na mama Sila. Sangisa na Vincent na Sila, moto akomaka za te. Donc nakomeli bakoma bato tu bakomelaka Vincent. Moto ana okomela Vincent uti okende Poto, Sony Love. Nde bato azwi, natiaki bakombo na bato wana nyonso. Mais biso okomaka film, toyebani. Eza mpena ndeni mikolo na okomela nani te na bulo mo na okombo bafilm mo rapide mpo nde nasengeli okomela deux film. Toyebani, bakoki kokosaka bato te. Madame Belvi Kandi akomaka film ye moko, adirige yango ye moko, asali disposition batableau ye moko, donc na casting, na mise en scène, na makambo tu, Madame Belvi Kandi asala yango ye moko. A niveau na biso te, a niveau na biso te. Voilà, merci beaucoup. Donc déjà, mot de la merci. Fin. Mot de la fin, na donc déjà, tosala défense et sécurité ya Madame Belvi Kandi. C'est ça. Donc awa tolobaki ngo na Haute Bascule, lokuta koleka te. Leka kutu te. Donc bakuna droit lekisa lokuta te. Lokuta awa ekotikala koleka te. Nde kala ezalaki, bolobi na monona lokuta, tobeti bino 40. Bato batali mpe, ah, balobaki ya seke loka bakipe te ya solo. Awa lokuta eleka esu te. Eleka kutu te. Donc ekoleka te, ekoleka te. Donc déjà, famille libota, focus na Bela ya production, focus na Kandista, focus na bachaîne communautaire nyonso Madame Belvi Kandi. Donc déjà, partout balobaka kombo Madame Belvi Kandi, bachaîne na biso ezali ebele, mais partout bomona balobaka kombo ya Madame Belvi Kandi. Donc déjà dans les bons. Oui, bon, mosusu balobaka na ndenge mabe mpe. Bato nyonso bakolobaka kombo Madame Belvi Kandi dans les bons. Ya liboso, famille libota, bo banana kos'abonner kuna mpo orataka eloko te. Ya mibale, ntango mosusu ezokota, otali, tia commentaire na yo, tia j'aime na yo, omotive susu banoko batanti déjà basala suku mosala malamu. Badédicace, oui. Napesi mbote na ngai na monument ya Caroline du Nord, mauvais Gibert Dibanza, monument ya Caroline du Nord. Voilà. Napesi mbote, napesi mama Geneviève Dibanza motema, grand frère nanga propre, donc Gibert Dibanza, peselanga mbote na mama Geneviève Dibanza. Bopeselanga mbote mpe na babeba poto, douceur tilenix na richesse, inspecteur Lito. Ah, mes respects, inspecteur Lito. Vraiment, olakaki, osali yango. Groupe maintenant ezwi babanderole, ezwi bashort. Mpona ndenge alakaki, apesaki yango daa dimanche. Merci na yo, mokonzi Lito. Olobaki, osali yango. Merci na yo vraiment. Donc mbote na Jonathan Mombo, coachman. Coach, napesi yo mbote, Jonathan Mombo, coachman. Pasteur Robin, pasteur Robin, prophète Sarah, libala malamu, natomboli bino déjà libala elamu, libala elamu. Pasteur Robin na prophète Sarah, basali na Nzambe, sikoyo babalani. Satana yokisami soni na niveau moko. Na ndako wana Satana aleka te. Ndako wana, ata ndoto mabe kozala te. Ata bavoisin na bango ya pasteur Robin na madame Sarah, ata ndoto mabe koleka te nzinga nzinga na bango. Donc déjà, mbote na bino, libala elamu na bino. Donc déjà, mbote na manager Tigre depuis Texas. Donc mbote na batantine tout ya famille libota, ya Sylvie Nzwe. Sianga Njoli. Ya Sylvie Njwe Sianga Njoli. Ya Sylvie, topesi yo mbote, kombole bien moko. Non, sentiment. Kombole bien moko. Loa sauce. Ya Sylvie, mbote na yo. La mama chérie ya mwasi. La mama chérie. Biso batatia biso baya bato vrai, amoni totala bango. La mama chérie ya mwasi. Mama BBC Mpoi. Mama Claudine. Mama Claudine Bokantola. Déjà, il y a Sylvie Kimpela, Kimpela Logie. Donc, oh, Mama Gina Mabiala. Donc, tout le temps, kombo ya bato baza bato. Base mobimba ya Londres. Mama Esther MM, famille bota Londres, famille bota Europe, États-Unis. Donc déjà, bino tumbote na bino Lorian. Namoni mpe moto moko akomantaki, azali famille libota depuis Suède, akomataki mpe même drapeau ya Suède. Ah, totie ozoi kombo. Nazoi kombo na ye te na émission alobi. Oui, émission alobi tobwaka ye. Donc déjà tobwaka tantine na biso, ndeko na biso na Suède, tobwaka ye. Namoni mpe mosu akomi ya Brésil, tobwaka bango ya Brésil kuda ya kombo zela, tobwaka elobi. Donc déjà, Lorian Nguwa Or Noir, mbote na yo. Mbota suka na apôtre Moïse Kasongo, vidéo prophétique, apôtre Moïse Kasongo. Bana Brazzaville, botanda maputa, botanda mandalala, mosali na Nzambe azoya. Botanda maputa, botanda mandalala, le 20, le 21, le 22, na immeuble Denide Edith, na la, pembeni na la mera wenze wana, na rue 753. Donc déjà na avenue des 3 Martyrs wana, apôtre Moïse Kasongo osala consultation prophétique il y a 3 jours, le 20, le 21, le 22. Bamonaki ya mbongo te ere yango na oloba ngo bwana baproblème minyololo, mikakatano, baproblème tu boza nango. Bato bozala baprovince, boya déjà Brazzaville le 20, le 21, le 22, apôtre Moïse Kasongo akozala wana mpona consultation prophétique. Donc déjà, mbote na nga lisusu na manager Tiga da, topesaki mbote. Déjà, déjà. Donc soki déjà topesaki manager Tiga mbote, donc déjà mbote na mama Maluma Kengo. Soutien de ma vie, nzembo na biso, boluka wana baplateforme nyonso, soutien de ma vie. Bosani numéro? Numéro na nga ezali plus 243 89 911 30 56. Plus 243 89 911 30 56. Merci na bino famille Liboto, bozokomela biso. Merci surtout na oyo bozobenga biso siko, boyoka mpena mongongo na biso, tosolola boye. Merci bopesa biso basuggestion na baremarque. Donc awa lokuta ekolekaka te. Voilà, merci beaucoup. Tout a commencé en beauté, fini avec joie. C'était l'œuvre de votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître. L'œuvre de c'est l'artiste, je suis Exode Mikibi. Big dédicace à Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La giga, la fille qui dérange. En tout cas, Bambote Ebele epai na yo, Bisika et Zwamio. Bambote Ebele epai ya Mama Animputu. Mama Animputu, Bambote Ebele epai na yo, Bambote Ebele epai ya Jemima Mavungu. Jemima Mavungu, Bambote Ebele Ebele. Bambote Ebele epai ya Laetitia Mokango, LM Laetitia Mokango, Bambote Ebele. Bambote Ebele epai ya Mama Hélène Mopembe, Maman Hélène Mopembe, Exode Mikebi vous love, vous adore. Voilà, nous sommes à la fin de notre tranche aujourd'hui. Libanga ya suki ezali epai ya nani? Libanga ya suki ezali epai ya Sylvie Njue Sianga Njoli. Voilà, que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir, bye bye.